Mbote na balandi ya emission ya culture. Emission eye eye lisusu na ntina ya kosunga biso mpo na kozongisaka biso mpe lisusu na kati ya bavaleur na biso mpe kozongisaka biso na likanisi bongo mpe na ezaleli ya bokoko na biso. Ezali kosunga biso na koyeba kibo biso nini oyo tozali kosala na kati ya mabele ya Kongo to mpe na kati ya mabele ya Felika, towuta wapi mpo tokóma lelo oyo tozali. Emission eye ezali bongo kozalaka ntango biso biso moko te, tokozalaka ntango biso na babiangami oyo bakobanda kokundolelaka biso maye maleka, maye mazali mpe maye makoya, ntango mosusu mpe ekolamusaka biso lisusu na kati ya bavaleur oyo tobungisa uta kala. Mpenza bakoko na biso basalelaki ya malamu, basalelaki oyo esungaki bango, kasi bongo biso na eleko na biso mpenza mwa mvolangani ezali mwa makasi. Nde na yango emission oyo na lisungi ya Vom Television esengo makasi, mpo ezali bongo etando oyo ezali kozongisa biso lisusu na kati ya bokoko na biso, ezali kozongisa biso na bavaleur na biso. Nde ekeleli biso so emission yango na ntina ya kozongisa mpe kokundola manso me mabombama mpe ya kala oyo tomonaka yango lisusu ntina te. Lelo tozwami lisusu na eteni ya Musée national na ntina ya koyeba monene ya musée. Musée ezali nini? Bayiki tolekaka na nzela, tozali komona musée, bakomi musée, totangi mpe malamu musée, kasi toyebi te musée yango ezali nini, na kati ya musée nini ebombami na kati. Nde lelo tozali bongo na mobiangami na biso, prof Henri Bujoko. Nde na yango tokosola na bango maye matali musée, pamba te bazali moko mosali monene na kati ya Musée national. Prof Henri, mbote na bino. Mbote, madame. Prof Henri, na présentation na biso toyebi te soki bozali na maya kobakisa na kati mpo bayike bakoka bon kososola soki bozali nani na kati ya Musée national. Ngai nazali professeur Henri Bunjoko Banyata, nazali directeur ya Musée national ya RDC. Matondo mingi, prof Henri. Alobi malamu, azali directeur ya Musée national na kati ya RDC. Nde mituna na biso ekozala bongo na ngambo ya prof Henri mpo bakoka bongo koyanola biso elongo na bino baye bozali kolanda biso na mokolo mwa lelo. Prof Henri, nakomona bino na kati ya Musée national, bosali bongo mibu boni uto bino bobandi mosala na bino? Banda nabandi mosala na ngai na musée, nasali au moins 35 ans na musée en tant que conservateur. Matondo mingi, prof Henri. Alobi bien, azali asali bongo 35 ans en tant que conservateur na kati ya Musée national. C'est que prof Henri ayebi mpenza mwa mingi mpe mwa bozindo na kati ya musée. Bakoka bongo kolimbola yango mpenza malamu mpo bayike oyo bazali kolanda, bilenge mpe bakulutu oyo toyebi utilité mpenza ya musée te, tokoka bongo na koyeba. Nde na yango, prof Henri, tozali na souci lisusu ya koyeba wuta musée na kati ya mabele na biso ya RDC ekelami, esali bongo mibu boni mpe ekelami na eleko nini? Oui, tobanda nano koyebisa bandeko musée ezali mpenza nini. Ah, oui. Musée ezali esika oyo tobombaka biloko oyo ya bakoko basalaka. Tobombaka yango pamba te, tobombaka mpo tolakisaka bato histoire na biso, tolakisa bato oyo bazoya kosala barecherche na bango, oyo baza bascientifique na baoyo mpe bayepaka bayeba kibokoko, badécouvrir kibokoko na bango. Donc na baoyo mpe balingi bayekola yango, donc tolobaka na français na éducation. Alors musée eza esika oyo soki okomi nango biloko oyo biso ti eza mpona biso bato mwindo, toti biloko bakoko na biso bakela. Obanda ntango moto abandi na mabele, na ndenge nini abanda koluka banzela oyo ya akosala ke bomoi na ye ezalaka ndenge nini. Donc asali ba par asali bausine ba na ye oyo tokobenga yango, donc asali par forge, asali tissage, asali nani, vannerie, biloko wana oyo kosalela ye na bomoi na ye. Bon, et puis biloko mosusu mpe ezali ke ye ntango asali ndenge wana, moto azalaka ndenge wana te, ye asali mpe organisation na ye na côté ya politique. Na côté ya politique akomikamba ndenge nini, na côté ya éducation akomikamba ndenge nini, na côté ya développement mpe akosala ndenge nini. Donc biloko wana nyonso nyonso wana tolakisaka yango mpo bato tokundula mpenza bokoko na biso. Matondo mingi, prof Henri. Balakisaka yango mpona kokundola mpenza bokoko na biso. Kasi prof Henri, bolobaki maloba moko boye ke baye oyo bazali na posa ya ko baye oyo bayaka bascientifique baye kotala nini oyo ezali na kati ya musée, est ce que eza kaka mpona baye oyo wana to mpe molongo mobimba mpe tokoki koya kotalaka mpe koyebaka nini oyo ezwami na kati ya musée? Musée eza esika ya moto nyonso, azala mwana, azala mokolo, azala moto ayekona oyo ayekoli te. Oyo moto nyonso aza na posa ke akoyeba bukoko, akomona biloko oyo bakela, aya koyeba mpenza aza nani, aya koyeba identité na ye, aya koyeba baorigine na ye. Biloko wana nyonso, donc epekisaka moto te. Donc musée eza eloko basali mpona peuple, mpona population, mpona public. Matondo mingi, prof Henri. Sikoyo musée wuta yango eyaki, ekelami na kati ya mabele ya Congo to mabele ya Démocratique du Congo, esali bongo mibu boni mpe ekelami na eleko nini? Mpo tokende ndenge wana, toyebisa ke Congo na biso eza na histoire nango. Histoire na bango ezalaka oyo tobengaka précolonial, avant bacolonisateur baya. Ntango mpe toye kokóma na colonisation na sikoyo, toloba ke bamusée ya liboso ebotamaka na époque coloniale, ntango toza na bawumbu. Déjà na 1936, musée moko ezalaka awa na Kinshasa, babanda kobenga Musée de la vie indigène. Na Lubumbashi mpe ezalaka na bapartir ya 1937, oyo babanda kobenga Musée Léopold II. Bamusée wana esalamaka presque na bamboka nyonso, na baprovince na biso ndenge ezalaki, mais esalamaka na bamindele mpe ezalaki biloko bato nde basali yango. Mingi bazalaka baoyo tobanda kobenga baami ya Musée de la vie indigène. Bango balingaka kolakisaka bamindele oyo bazoya na Congo mpo bayeba biso toza mpenza banani. Mais ezalaka mpenza banda kotala mpenza biso bato bayindo te. Bango bazozwa biloko na biso wana, bazolakisa bandeko na bango bazoya mpo bayeba biso toza mpenza banani. Omoni ke ntango mondele aye wana, abanda kolinga te ke alakisaka biso toza bato oyo toyeba. Abanda kolakisa nde biso toza na civilisation te, toyebi na boyebi te. Mais il faut bayebisa bango mpe bato bango bazoya kotala soki baza banani. Na bamusée wana, ntango tokokóma na côté ya indépendance, mais alors ntango tokómi na ba na après indépendance wana, mwa mboka ezalaki na mpenza na mwa nungunungu. Mais na 1970 nde président Mobutu aye koloba: no, bamusée oyo ezalaka wana na batango, totia yango esika moko, eya Institut des musées nationaux du Congo. Mais Institut des musées nationaux du Congo, mpo biso ndenge tozali mpe awa, tozodépendre na Institut des musées nationaux du Congo. Alors Institut des musées nationaux wana nde eye koregrouper bamusée. Liboso wana ezalaka musée ya Mbandaka, musée ya Kananga, musée ya Lubumbashi, mwa musée mosusu ezala mpe na Butembo, awa mpe na Kinshasa. Mais oyo ya Mbandaka eye kokufa. Mais bamusée wana, ntango ebanda kozala ndenge wana nde oyo ezalaki na Kinshasa, ezalaki na Lubumbashi, yango ebanda kolakisa bokoko na biso. Ntango donc tobanda yango bamusée ethnographique. Ethnographique ezolakisa biloko oyo bato basali selon batribu, selon bapeuple. Tolobi oyo biloko ya Bakongo, biloko ya Bacokwe, biloko ya Bangala. Na sikoyo biso tomoni ke bamusée wana bango basalaki wana na badirecteur oyo baleki-leki wana, tobanda komona ke bamusée yango ndenge eza wana eza moke. Il faut sikoyo province na province bazala mwa na musée. Nde sikoyo nde ebundeli tozobunda sikoyo, province na province bazala na bamusée, mpo bokoko eza kaka baoyo baza na bacentre ya ville te. Bato oyo mpe baza na baintérieur bakundulaka bokoko, mpo bango bazosalela mpe yango lisusu. Matondo mingi, Henri. Bayiki bazali kolanda biso, basusu bakomituna: musée yango, ntango mosusu babombaka kaka bikeko? Ndenge bozolimbola ke bato tozobomba biloko ya bokoko na biso, biloko ya bokoko na biso yango tozobomba eza kaka ntango mosusu bikeko, moto ataye taye ekeko na abimisi ekeko ya tomona mosusu na babambi na bambongo, ekeko ya basuku, ya bapende, ya banini, to ezali mpe susu na babiloko mosusu oyo mpenza ya katikati ya mboka to biso bilenge toyebi te, to bakulutu mpe oyo balekaki liboso na biso bayebi te, oyo ezali na kati ya musée? Mpo bandeko mpe mpo bamosusu bazomona lokola eza kaka bikeko babombaka na kati, donc etala nini? Mais soki ezali to mosusu na biloko mosusu, bavaleur mosusu na kati ya musée ezali to eza te? Effectivement, nde makambo olobi wana eza kaka bikeko te, mpo il faut toyebisa bato ke musée neti oyo ya biso ezoconserver, tobengaka patrimoine matériel et immatériel. Matériel eza biloko oyo tosimbaka, immatériel oyo toyokaka, tosimbaka te, tomonaka mpe te. Bon, soki oye awa epai na biso, okoyoka babande oyo ezoyela bamusique na biso ezali. Ntango mpe okomi awa, okomona kaka bikeko te, okomona banzungu oyo bakoko basalaka, okomona bitunga oyo bakoko na biso basalaka, bilamba oyo bibundeli na bango oyo basalaka. Donc omona biloko ndenge na ndenge. Et puis na classe, ntango tozalaka toyekolaka, bayebisa bino bahomme préhistorique. Bato oyo biso bao bazalaka, babandaka neti nyama. Donc biloko na bango mpe ezali. Soki oyebi awa, tokolakisaka, tomoni libanga oyo boye, moto abetaka, asalaka yango boye, azali moto oyo babengaka homme préhistorique. Mais bamonaka biloko wana, bilembo wana nani, tomonaki yango mpa na Kingabwa oyo, mosusu tomonaki yango na Mimoza, mosusu tomonaki yango na Pont-Gaby. Donc banda moto abanda akelama, donc bilembo oyo atikalaka, atikaka wana, biso tokondolaka, tolakisaka mpe yango. Kasi komona, prof Henri, tozonga mwa moke nsima. Bolobi ke musée ntango ya kala ezalaki ya mike mike na babiteni oyo botangaki wana, kasi mondele nde atiaki yango mpona kobimisa bino bozali eloko te. Est-ce bango mpe mindele, lokola babandaki koluka kominimiser biso, bazwi biso, bazwi kaka biloko na biso ya mike mike nde yango batie na kati ya bamusée, babandaki mpe kotika mpe biso moko tokende kotala yango, to batiaki yango mpo na bolamu na bango moko mpe mpo bamema yango na bamboka na bango? Bon, omoni, na ntango wana tozobenga époque coloniale, ezalaka oyo tobanda kobenga baquartier résidentiel, c'est quartier wana soki oyo bamindele bazalaka. Yo moto mwindu, mpo okende kuna, ebanda kozala facile te, eh? Mais ata oke kotala yango, mais okozala na facilité wana, accès mingimingi te, mpo ezalaki na quartier résidentiel oyo bamindele. Mpo na époque coloniale, oyo moto mwindu bamona oyo ata na pokwa na bango, oke na boloko. Wana mpe ezali vraiment bahistoire ya kobetela mpe bilenge oyo toyebi te na époque coloniale yango, lolenge yango ezalelaki. Mais sikoyo musée na biso eza accès ya moto nyonso. Donc okoya na yo, tout ça, ozala nani, ozala nani, otala. Mais wana bango bamindele nde ebanda kotala bango mingi. Mpo biso, mpo okende kuna, ozokende kaka na ekenge, ozokende na ekenge, mais biloko oyo bazolakisa eza kaka biloko oyo ya biso moko. Matondo mingi na bandeko balandi. Bolandaka mpenza émission ya culture na bokebi, mpo ezali lisolo ya makasi oyo eleka biso boye te. Eza mpena lisolo oyo etikali biso tokoka mpe kosala barecherche nango, mpo tomonaka musée, tozoyoka mpe lisolo ya musée, totia yango na baconsidération mpe tozwa yango vraiment na kati ya bavaleur na biso. Prof Henri alobi na kati ya musée tokomona kaka bikeko te, tokomona biloko ebele ya ebele ya ebele. Nde yango na baboti, boyeba mpe kolakisa bana na bino musée national, mpo bayike toyokaka yango, tozomona musée, kasi na nzela ya koleka na kati toyebi mpenza te. Nde prof Henri, motuna mosusu eyeli biso ezali ete tokomona mpe koyoka ntango mosusu no tokenda na mikili yango te, na mikili ya bapaya. Tuna bandeko oyo baza na mikili ya bapaya, bamusée na bango, soki bokoti na kati, bokomona nkita ya Congo, batondisi yango na kati, batie yango mpenza na bitalatala. Ntango yo ozoleka, ozomona nkita ya Congo, kasi na mabele ya Congo te. Est-ce na kati ya musée na biso mpe nkita na biso, mpo bana na biso mpe bayeba yango, est-ce ezali? Yango mpenza tozolakisa yango mingimingi te, mais tozolakisa biloko oyo yango ebota. Omoni fara, okomona libende, toyebisaka eutaka na fer. Tokolakisa eloko bende eutaka na cuivre. Bana mingi, soki otuni bango cuivre ezalaka nani, eutaka wapi, akoyebisa. Soki otuni cuivre eutaka na malachite, ayebi na ye malachite te. Awa tozoka coltan, tozoka or, diamant, mingi bazoka yango kaka na nkombo, mais bamona nano te, alors que eza na biso. Soki ake na Poto, amoni yango. Bamindele ntango bazolakisa yango, mais biso soki tozokende komona yango, ifo sikoyo tomitunaka euti mpenza wapi. Mais ntango tokotuna, euti na mabele kaka oyo ya bino. Mais biso awa sikoyo tokosala mpe te ke moto tel alobi ke ngai nazaka spécialiste, nga Congolais spécialiste kaka diamant ya Congo, ngai nazaka spécialiste ya or ya Congo ebotaka. Omoni, soki tosali mpe eloko wana, ekopesa biso mpe conscience. Mais pourquoi pas toluka kaka ti tosala mpe musée ya minerai nete awa, tosala mpe musée para ya armée mpo tokondolaka basoldat na biso, pourquoi tosala mpe musée ya sport, biloko wana tokosala. Sikoyo ndeti na ngambu ya mindele, ndenge baza koexposer nkita na biso na bana oyo bayebi te to mpe batunaka te, ntango ye amoni yango, amoni ke ah, seke eutaka awa, nde yango bakitiselaka biso kuna na Congo. Sikoyo mpona bino, bozomona yango lolenge nini? Ezali malamu to ezali mabe? Bango kuna nde batiaka ya biso, biso moko awa totiaka yango te? Mpo ntango mosusu okoyebisa elenge ya 15 ans oyebi or, ayebi soki or eza kaka baboucle, biloko matoi batekaka ya or, na chaînette batekaka ya or, mais or brut ayebi yango te. Diamant, ndenge yango ezaleli, amoni alokoti libanga, moboto libanga oyo neti kaka diamant, mais yango te diamant. Esengeli mpe biso moko mpe bilenge. To mpe biso mpe bakolo mboka mpe bakolo richesse yango, tozalaka mpe na yango. Sikoyo, mpo na bino tant que bakonzi na kati ya musée, bolobelaka mpenza nini ntango bozali koyoka mpe komona ke nkita na biso eza exposé libanda, kasi mpo na biso eza exposé te? Bon, moni biso, eloko biso tomitunaka ya liboso, bo bango mpo ekende kuna, ekendeki ndenge nini? Ebandaka mpe ndenge nini? Mpo tokotalaka ntango bango baye wana na époque coloniale wana, bazoexploiter baminerais, bazomema yango epai na bango, bazolakisa bana na bango, balakisa bandeko na bango: "Tala, tala kita ya Congo." Mais biso sikoyo, ntango tokende komona yango kuna, toyebi ke bo ekotaka kote boyeboye. Ntango tozongaka, il faut biso sikoyo mpe tosala mpe toyebisa bana bino: non, ata oke komona yango kuna na Poto, ekotaki ya epai na biso. Lelo sikoyo, il faut tosala mpe effort ke tosala mpe nani, musée ya minerai, bana bamonaka nkita na biso, bayeba mpe importance nango, ndenge nini mpe tokosalela yango biso moko. Nde importance ya musée nde yango wana. Kutu totalaka biloko na biso, nkita na biso, bomengo na biso toza nango, toluka ndenge nini tokosalela yango biso moko, ndenge nini mayele na biso kotia, ndenge nini mpo toyeba yango mpenza. Mpo ata ngai ndenge nalia awa, mona ngai naza na chance mpo nazalaki na Lubumbashi kuna, namoni biloko wana. Mais mwana oyo baboti awa, ye ayoka kaka, koyoka kaka ndenge wana, ata oyebisaka oyoti na Congo, mpo andimela oyo eza mpasi. Malamu ye moko amona yango. Donc toza na obligation wana, eza badevoir na biso ya ke tosala mokolo moko ke musée mpe ya minerai ezala, mpo soki ake kuna na Poto, bayebisaka oti Congo, adutaka yango te. Soki bayebisaka euti kaka na mboka te, aya kokoloka mpe amona mboka wana, ayeba mpe ndenge nini bazalaka yango, ndenge nini. Sikoyo, prof Henri, na kotala lokola tozalaki bongo, baye oyo toyebaki eloko te, mais matondo mingi na Fumu Nkusu kia Munzala mpona na Ngola na bolamusaka biso mpe kolamusaka bongo bayindo nyonso na bokeyelaka biso mpe émission oyo ya monene ya culture. Tozali komona mikolo miuti koleka, tomonaki bayaki kozongisa bikeko na biso to mpe bien bilembo na biso oyo baloposo mpe mpe bazwaki, ekendeki na ngambo na bango. Bakomi koya kozongisa yango ndambo ndambo na boyokaka mpe kekala te, bazoya lisusu kozongisa ndambo oyo eza lisusu kuna. Mpo na bino na kati ya musée, bozomonela yango ndenge mpe bolobeli yango lolenge nini? Mpo na biso, kozongisa biloko wana eza esengo, eza reconnaissance ya ke eza valeur ya bato, koyebisaka eza culture ya bato. Mais biso na kati toza mpe na mosala makasi ya kosala biso moko. Ntango oyo ezalaka na biso awa, tosalelaka yango ndenge nini? Mpo okomona ke pasteur akokóma wana, alobi: "Ah, ndenge bango balobaka, eza bafétiche, eza kindoki. Bobandi kozwaka biloko wana, bobandi kotumba yango, bozobwaka yango, bozopasola yango." Mais bango oyo, ntango bazoya kozongisa yango, bayebi ke toye kozongisa nde, toye kozongisa mpenza identité ya bato, toye kozongisa culture ya bato. Bisiko toluka mpe biloko wana, totalaka yango kaka na sens wana ndenge ya mabe te. Totalaka yango ndenge bakoko na biso basalelaka yango, mpona nini, eloko nini balinga kobombela biso na kati mpo tosalela. Omoni, pa okomona ekeko, mais ekeko wana, il faut totuna yango: bozongisi biso ekeko boye, na ntango wana esalaka mosala nini? E par rapport à lelo, mosala wana ya ere wana, ya ntango wana, na oyo ya biso ya sikoyo, tokobotela yango eloko nini? Omoni nde yango wana problème. Donc bango bazoya kozongisa yango, mais ntango bango ntango babanda kobotola biso bamosusu, balobi: "No, tozobotela, eza kindoki." Mais sikoyo balobi: "No, tozongisela bino." Seke bayebi valeur ya eloko wana, bayebi importance nango. Tozongisela bato nango ndenge basala yango bango moko na mayele na bango, bayebaka ke bakoko na bango basalelaka yango mpo na nini. Soki oyebi ke eloko wana eza culture na yo, basalaka mpo sikoyo okoluka sikoyo ke ntango bango na ntango wana basalaka mpo eloko, biso sikoyo na ntango na biso, makambo ya ndenge wana, ndenge bango basalaka, biso tokosala yango mpe ndenge nini mpo torésoudre yango kaka biso moko? Kaka ezalaka te tozelaka mopaya awuti mpo aya kopesa biso solution. Totaka mopaya aya kopesa biso basolution, no, ekosalama ata mokolo moko te. Nde biloko wana eza mpo interpeller biso. Donc tozoloba ke biso toza na makambo bango bazosala, soko oyo babenga na français restitution, bazoka kozongisa, biso mpe tosala oyo tozobenga reconstruction. Toyeba mpenza eloko wana bazongisi awa, soki ezali awa, esalaka mosala nini? Totumbaka yango te. Sinon ntango tozotumba yango, oh, eza kindoki. Mais tozotumba mpe bokoko, tozopasola mpe, tokoyeba mpe towuta wapi te, tozokendela wapi mpe te. Prof Henri, na kotalaka bango moko bilembo na bango to mpe bikeko na bango oyo bango mo basalelaka, balobi ntango moto to eloko wana ezali susu te, ezoko batie symbole na yango, ekeko oyo, mpo elakisaka ke ezalaki. Donc c'est que esprit mpe eza na kati ya eloko oyo wana oyo bango batie wana, ezo Komemela bino mpe boyebi mosusu. Sikoyo wuta bango bazwaki biloko na biso, bakendaki na yango, bazwi, bakomi kozongisela biso yango. Est-ce nini oyo bango basalelaki yango kuna ezali kaka na lolenge ya malamu oyo ndenge bango bazwilaki yango nde mpo kozongisela biso, to bameki kobongola yango balolenge? Mpo ntango mosusu bazwaki ekeko yango, ezalaki kotengamisa kingo, bango kuna bake babongisi yango. Tozoyeba lisusu te ndenge yango ezalelaki, to toyebi mpo ntango moto adefi eloko, omonaki lolenge ekendelelaki. Donc ntango mpe ezozonga, esengeli oyeba kolandela mpe ke ekendelaki boye, ezongeli boye, to ekendelaki boye, ezongi na lolenge oyo elongobani te. Est ce que bino mpe bakonzi ya musée bolandeli mpe mai oyo wana nyonso? Oui, biso toyebi ke eloko, ntango bazozongisa yango, faut totalela yango, est ce que ezali kaka wana to ezali kaka wana te. Mais mosala na biso ezosala wana te. Il faut tokende ntina spiritualité africaine. Spiritualité africaine elingi oloba nini mpo na biso? Eloko oyo nyonso na simba, elingi omonaka ngai, bomoto na ngai nyonso tu eza na kati. Ntango bazoya, nazoya kozwa bomoto na ngai. Mais bomoto na ngai, bato bana osala yango nde ndenge nini? Na spiritualité africaine, makambo ezalaka misato. Ya liboso, koyeba, nayeba, ocomprendre biloko bopesi ngai. Il faut nayeba mpenza eloko wana bozongisa esalaka nini nini. Bon, ya mibale, kosalela, basalaka ndenge nini mpo bango basala mayele ndenge. Ya misato, namona baresultat oyo ngai nazolinga. Omoni, biso mayele wana tokolandela biso kaka na spirituel. Boye kozongisela ngai eloko wana, bon, ezalaka masque, bozongisa ngai masque na ngai. Basalaka yango mpona, mpo ezalaki peut-être mpona koéduquer bana, babanda koéduquer bango mpo bazala na banani. Biso sikoyo tozozala, tozoéduquer bana, est ce que eza na ndenge malamu, eza na bandenge mabe? Omoni, mais biso bakozongisa biso eloko, tokotala ke bo, est ce que eloko eza ya biso, oyo eza ya biso te? Est ce que eza ya solo, eza ya solo te? Mais en plus de cela, tokotala yango mpenza mosala nini eloko wana esalaka na société na biso, mpo tobanda kozwa mayele mosusu, tobota mayele mosusu. Tokoloba te ke tozala kaka ndenge bango bazalaka. Non, vie ezalaka donc dynamique, echangeaka. Mais biso toadapte ngo mpe na ndenge na biso, mpo komona biloko mosusu mpe okomonaka, ah, bandeko biso mpe bayebaka géométrie te. Mais ntango ndenge basalaki boye boye, géométrie yango ezalaka. Mais sikoyo géométrie wana, nakosala yango sikoyo nde ndenge nini? Bilamba basalaka neti batissu, basali badessin malamu. Dessin wana, soki ngai nazwi yango sikoyo, nasali tissu na ngai, nati babroderie na ngai, est ce que ezala mpe malamu te? Donc omoni, na ndenge wana, donc biso ya kosala yango mosala ya kozala biloko te, totia yango kawa, lobi topasolo lisusu ntango te. Matondo mingi na balandi ya émission ya culture. Tozali ntango nyonso tokointerpeller mpe kotalisa bino, tomona, tozala vraiment distrait te, mpe tomona yango te ezangi ntina, toyebake nyonso tu ezali na ntina. Prof Henri azali mpena kolimbola biso ke toyeba oyo eza ya bokoko na biso mpe toyeba kosalela yango. Tolinga te ke o oh, pasteur alobi tumba yango, basango balobi ke te, lokola ekendaki ezalaki na esprit démoniaque nde yango batindaki yango kuna mpo bakende bongo kopetola yango. Nzoka te, ezali ya biso. Toyamba biloko na biso, toyeba mpe kosalela yango. Ndenge prof Henri auti oloba ke soki osimbi yango, ozosentir ke no, kibongai eza na kati, kibo biso kiboyindo eza na kati. Komona ebele ya bato oyo bazali kolanda biso, prof Henri, na baboti bamonisi mwana na ye ekeko, kotala yango te, eza elongi mabe. Soki oza na zemi, soki otala ekeko oyo, okobota moto akobima na mwana akobima na elongi oyo wana. Mpo na bino mpenza, lokola biso bayindo tobebisi mpe tobungisi bokoko na biso, bozali kopesa toli nini mpe koyebisa bango nini ke mpo mingi bazoya musée te mpo oyo bikeko wana? Soki oza na zemi, okoti kuna, okozwa mwana ozwa malformation ya babikeko wana, babilongi wana. Kotalaka tala yango mingi te. Mwana amoni eloko boye te, kotala boye te, ezalaka mabe, olalota na butu. Bopesi, boyebisi bango nini mpenza? Eloko oyo nazoloba na liboso, kozanga koyeba nde mabe. Il faut koluka oyeba, olimbola, otuna mpe, mpo soki oyebi, okokende na idée wana te. Mpo yango ekeko eza kaka ekeko ndenge omoni yango wana. Boyo basalaka yango, est-ce basalaka yango ndenge yo ozokanisa? Nakanisi te. Mais soki oyebi ke bango basalaka yango mpo basala boye, basala boye, okopesa yo mayele mpo na ntango na bango wana, soki basalaka yango mpo na korésoudre problème ni nini. Mais ngai mpe, soki nazwi mayele wana, problème ya boye mpe ezalaka, na kosala ndenge nini mpo nga mpe nazwa solution selon koadapter baréalité na biso ya moment? Eza ndenge wana kolanda na ntango pasteur alobaki eza kindoki. Eza kindoki na sens nini? Mpo biloko mosusu, ese biloko nyonso ezalaka kindoki? Non. Mpo na biloko wana, ndenge basalaka yango, ezalaka na biloko moins 7 na kati. Ya liboso oyo basalaka, tobengaka, disons, kolakisa makambo etali pouvoir politique, c'est-à-dire soki bapesi yo Eloko wana mpo bato bayeba mpenza ke no bapesi yo bokonzi, omoni. Mais mosusu eza mpe bapesi yo mpo okanisaka, oyebaka no nazalaka mpe na koko, nazalaka mpe na nani wana. Mosusu mpe ezali mpona kotangisa mwana, kopesa bavaleur na biso. Tala eloko barespecte, basalaka, azoyekola. Bon, mosusu mpe ezali oyo ezali mpona kopesa bamessage, kolakisa ndenge nini tozalaka, ndenge kolakisa. Donc biloko wana eza na biloko na kati ndenge wana. Même social, barelation na biso na bato, il faut ezala ndenge nini. Bazalaka na biloko wana, kolakisa biloko wana ndenge wana. Le biloko wana, soki bango ezoki na sens wana, ekotesa biso mpe bavaleur na biso eza ndenge nini. Ese kotosa, botosi, tosala yango lisusu, eza na botosi. Bolingo ezali, eza te. Soki bango ezalaki, babanda kotesa bato biloko mpo balakisa bato botosi, bolingo, kimia ezala. Yo mpe soki osali biloko wana sikoyo, bavaleur wana ekosalama te. Tomitunaka mpo biso ozokanasaka balobi ke balobi, balobi te. Yeba, oyeba, il faut avoir la connaissance, il faut ozala na connaissance, ozala na sagesse. Et puis il faut le péché, péché mpenza tobengaka péché eza nini? Kozanga koyeba. Soki oyebi te, okoloba na biloko oyo mpe eza mpenza na ntina te. Mais soki oyebi, oko ngai ndenge nayebi ke ekeko ezalaka mpona boye, ngai nakozwa ekeko, natumbi yango te, nakobwaka mpe te, mpona kotuna: ah, eloko basalaki yango mpona nini? Batidese oyo boye, balinga koloba nini mokolo wana? Omoni na sens wana. Donc biloko na biso, totalaka yango selon culture na bato. Na bato bazalaka na culture na bango. Soki ozangi, oza lisusu na culture na yo te, okomi bowumbu ya culture ya bato mosusu wana, mpe kozwa lisusu nzela ya kokende liboso te. Balobi, prof Henri alobi, faut koyeba kozala na culture na bino. Soki bozali na culture, bozolinga kaka kolandalanda kaka baculture ya bato, okoyeba, okoyeba lisusu kiboyo te, okoyeba lisusu te nini esengeli na yo osala. Kasi prof Henri, ebele ya boyebi, ebele ya bwanya, mai nyonso oyo ozotalisa oyo mpenza, basusu ntango mosusu bayebi yango te. Prof Henri, na bozindo ya makanisi to mpe na bozindo ya boyebi oyo bozali na yango, botangi yango na biteyelo bapaya to ezali wuta bokoko na bino, ezalaki na kati na bino? Mpo tozomona lelo soki nde bozobimisa bongo, nayebi te so mpe na biteyelo oyo to mpe na baklasse oyo tozotanga, bahistoire wana surtout ezali na kati. Nayebi biso na liboso, tala loo poso ngai eza poso nini? Poso moyindo. Nabandaki na kimwindo, c'est-à-dire que nabotami na culture na ngai, nabandi donc nazovivre yango. Mais ntango sikoyo nazokola mpe nakoti mpe classe oyo mpe ya classe, nazomona oyo babanda koyebisa ngai na oyo mpe naye komona. Ntango nakoli, namoni biloko mosusu eza na nzela, mosusu mpe eza na nzela te. Oyo namoni ke ezokende malamu, nazozwa yango mpe bokoko. Ngai nakota mpenza bozindo ya bokoko na sens ke nafanda na bamikolo, naza historien d'abord. Natambola na mikolo, namoni mpe misala mosusu basalaka na mboka na pokwa wana. Ntango tozalaka na bakoko, babanda koteisa biso. Omoni, na ntango na biso, moto soki akomi paka, badi bana mike wana bakomi nzinganzinga na ye, abandi kolakisaka bango, abandi kolakisa. Mais sikoyo moto akomi kokola, akomi ndoki. Mais sikoyo bokoyeba kibokoko ndenge nini? Boyeba mpe culture na bino ndenge nini? Donc ngai nabandaki, nabotama na mboka te, nabotaka na mission ya basango, nakoli kuna. Mais nabanda kokende na mboka na biso, balakisi ngai bamikolo mpe nakoti mpe na bainitiation na biso ya kimboka. Balakisi ngai, nabandi mpe kosala misala oyo tosalaka. Ntango nabandi kokende mpe na baklasse, bazongisa ngai mpe ya bamindele, nake mpe na bamboka mosusu ya Afrika, même ya Poto, nakende mpe namona mpe naye komona ke bato mingi mpe moto nyonso, soki ozongeli mwa bokoko na yo, obandi kosala makambo moko, okosala makambo bato bakobanda kokamwa yango, mpo originalité moko, okozala na originalité moko boye. Mpo biso bato nde tofandi ndenge wana, naza na eloko oyo nakosala, ekomonaka eza originalité ya moto mwindo. Mais yo soki okomaka nde tokomonaka no oyo nyonso eza kaka kimundele, kimundele. Donc nde yango nazolobaka, moto nyonso ozala wapi, soki oza moto mwindo, yebaka mpe oyebaka mpe mozindo ya kimoto mwindo. Toza banani? Toza na bavaleur nini? E towuta wapi? Tokendeke wapi? Mpo toza na bavaleur na biso oyo sikoyo moto soki otia yango te, yo moko balobi ke non, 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 oza liso na nzela te. Mundele soki asala, balobi: ah, eza ndenge na bango. Donc omoni, toza na bavaleur, bavaleur fondamentale wana ya biso wana, il faut tozongela bango. Makambo mingi toko résoudre yango kaka na bavaleur na biso wana. Epai na biso bato mwindo, soki boswani, bakoluka kaka boyokana. Mais epai ya mundele, soki boswani, balukaka boka bokabwana. Donc moni biloko ya ndenge wana, soki totia yango bavaleur na biso, tokorésoudre baproblème ebele. Ya solo vraiment, na eteni wana, prof Henri, bolobi mpenza malamu. Soki totali na ngambo ya mondele, soki boswani, bolukaka bokabwana, bo avivre salaka avi na ndenge na yo, ye mpe asala na ndenge na ye. Kasi na kiboyindo, baboti te mpe bakulutu bakosala bokasi ya kosangisa mpo ete bozonga na bomoko, na bolingo mpe na boyokani. Prof Henri, na kati ya musée, nini mpenza musée bazali kokanisa mpe bazali koluka kosala mpona kosangisa maye matali musée to mpe misala ya musée elongo na religion africaine? Oui, omoni, biso musée, titre, soki totamboli, topesi yango titre moko boye: "Le vivre ensemble pour la cohésion na nationale". Totali ke na Congo toza bapeuple ebele, à peu près 450 peuples, mais soki totali na culture, toza na culture oyo moko. Tosangana, tokanisa ndenge moko, mpo okomona ke mpo mboka biso ekotambola mpona président na boyokani. Mpo soki otali moto nyonso, ozala Mongala, ozala Moswahili, ozala Moluba, ozala Mokongo, toza na bavaleur kaka oyo moko. Moto oyo akoyebisaka bobunda aza te. Bakobisa bosangana, moto bolingana, bomitosana. Bavaleur wana nde eloko ezopesa biso mpenza poids makasi. Ntango toyaka na musée, toinsistaka mingi na eloko wana keno attention, de vivre ensemble, il faut tozala eloko uni, eloko moko, mpo Congo eza ya biso, eza identité na biso. Tomidéterminaka parti ya bapeuple, ya batribu te. Tomidéterminaka pays. Travaillons pour mpona pays, tomipesaka mpona pays, mpo Congo eza ya biso nyonso, eza ya moto te mosusu. Oza Congolais, ngai eza Congolais, ata toza Congolais mpona nini? Ese Nzambe nde asalaki yo moko, osalaka ozala Congolais? Toyebaka mpona tobotama Congolais te. Ntango nabotami Congolais, mpo naza na amour ya pays wana, mpo naza na conscience ke naza Congolais. Nzambe atianga nga na Congo pamba te. Donc naza na mission oyo ifa naza mission wana, mpo ezala mission moko ya bosembo. Matondo mingi, matondo mingi, prof Henri, vraiment na bozindo mpe na mateya oyo ya kitoko oyo bozali kopesa biso ntango nyonso. Esengeli tozala na bomoko, na bolingo, na boyokani. Nde yango tokosala mpo ete bayindo tokoka bongo kozongana na kibomoko, pamba te topanzanaki, tokabwanaki, bato na bato bakendaki na ngambo na bango. Kasi tozongana, tosala force africaine, so tosangana mpo kiboyindo na biso mpe emonana na kati ya spiritualité africaine. Prof Henri, bomoni ndenge nini mpo musée ezali kobomba biya molimo mpe ya bayindo? Donc spiritualité africaine mpe na kati ya musée ezali. Sikoyo na bino, na boyebi oyo bozali na yango, bomoni ndenge nini mpe bolobeli yango ndenge nini na spiritualité africaine mpe na maye oyo ezali na kati ya musée, na bomoko na yango ekosangana mpe ekozala lolenge nini? Omoni, biso na spiritualité africaine, eloko nyonso, ezala libanga, ezala nzete, ezala nyama, ezala moto, tokanisaka eloko wana nyonso ezali d'abord na pouvoir moko ya Nzambe. Donc omoni, eza ekelamu ya Nzambe. Donc ekelamu ya Nzambe so babatela yango neti babatelaka liki. Donc biso nyonso tomicomplétaka na ndenge na biso, na valeur africaine. Donc moto na moto na ndenge azopesa moto na moto liteya na ndenge na ye. Omoni, naloba ndenge, soki omoni par exemple biso na bato mwindo, omoni mpa ndeke moko azosala mouvement boye, obandi kotala ndeke wana: mpona nini asali ndenge wana? Alingi ayebisa nini? Omoni, alingi aloba nini? Omoni ke toreconnaître ke ye mpe aza na valeur. Mais soki toyebi ke ndeke aza na valeur, alors moto oyo aza moninga na yo, ye akozanga valeur? Ye mpe il faut azala na valeur. Spiritualité na africaine na biso, eloko nyonso eza ekelamu ya Nzambe, eza na valeur, eza na importance nango, il faut eza sacré. Donc eza sacré, nayebi bo sacré na lingala te, mais eza mpenza sacré. Donc alors nde spiritualité africaine ezalaka. Spiritualité africaine eza ke yo na ngai tokomi complété. Yo soki oza te, ce qui signifie ke ngai mpe namoni importance na ngai mpe te. Soki Nzambe eza te, moto mpe aza te. Soki mai eza te, donc moto mpe aza na ntina te. Donc na ndenge wana tokanisaka na spiritualité. Nde yango nalobi ke mosala ya makasi ya spiritualité ya africaine, tout est sacré. Eloko nyonso ezalaka sacré, ezalaka ekelamu ya Nzambe e eteyisaka moto, e moto mpe ayeba koyeba. Donc connaissance, avoir la connaissance, avoir la sagesse, biloko wana soki ozangi yango. Donc omona ke spiritualité africaine ezalaka mpe spiritualité africaine esengaka moto nyonso asala mosala. Moto nyonso il faut azala important, aproduire, acompléter. Moto akozala te ke ye mosala eza kaka kotonga moninga, azalaka te. Il faut moto nyonso, et puis na moto nyonso il faut amettre pratique oyo baconnaissance bayebisaka ye. Donc oyo nayebi, soki natia yango na pratique, omoni nakoperdre temps te. Naza na eloko na moto na moto amona mpe importance na eloko na ngai. Donc j'apporte une pierre, ocomprendre na sens wana. Merci, prof Henri Budjoko. Toli nini to conseil nini okoki kopesa na bayike oyo bazali komona musée kasi bazobanga mpe bazokoka kopusana te komona mpe koya kotala mai oyo eza na kati ya musée mpenza na mwa ngonga mokuse? Soki kopesa bango su toli mpo bakoka bongo kozwa mpe susu sentiment mpe esengo wana ya koya komona biye oyo ebombami na kati ya musée. Omoni, mama, nakoloba kobanga eloko nano omoni yango te eza na ntina te. Wana eza komipesa mpasi ya pamba. Donc yaka omona, omona, oyoka, otala mpe oyoka, bayebisa yo, okomona ke kobanga wana musée ezalaka ndenge wana te. Ntango na musée, bikeko wana eza kindoki, kindoki eza te. Oyo nayebisi bino ke biloko wana ndenge ezalaki, bakoko na biso basalaka yango pour ke bacomplete vie na bango, balakisa vie na bango ezala vie moko ya malamu. Par exemple, nasalaka bilanga, mais il faut nasala biloko oyo ekosala nga ke nazala na konga, nazala na epasula, nazala na mbeli. Basali yango. O nalambaka, mais il faut nasala mpe nzungu, nga moko nasala nzungu wana. Nzungu wana eza kindoki nani? Omoni, mama, oyebi ke bakoko na mpe basalaka thermos? Ya solo? Toyebi te. Ozwi fufu, otia yango kaka na kitunga na yo wana, ekozala moto ti même ata lobi. Ozwi eloko na osali na mabele papapa, oti mai, mai ekomi malili. Basalaka yango moto. Balimete, tozalaka mpe balimete na biso. Okozwa mabanga, osali po epesi moto, okozwa banzete, osali yango, epesi moto. Biloko wana nyonso eza mabe nani? Tosalaka mpe. Soki oye koyeba ndenge wana biso mpe tosalaka, okozwa mpe na courage, okozala mpe na idée ke yo mpe oinvente, mpo bakona bainventaka. Matondo mingi, prof Henri, mpenza na bozindo mpe na boyebi ebele oyo na ntango moke botalisi na bandeko oyo bazali bongo kolanda. Prof Henri alobi bobanga te, bomona te ke bikeko yango ezali ya kindoki to bikeko yango ezali ya mabe, kasi boya ebele komona mpe koyeba nini oyo ebombami na kati ya musée. Bana na biso, bakoko na biso, bandeko na biso, bakulutu, bokoka bongo kotambola mpe koyeba nini oyo mpe bavaleur na biso na kati ya mabele na biso, mpe nini oyo efalaki tosala, nini oyo efalaki tozwa na kati ya musée national lokola boyebi, lokola bwanya. Vraiment, ndenge kaka prof Henri auti olobaki no, na bomoko, na bolingo na nyonso, nde yango ekosala biso bokasi mpe ya nkita na biso mpe bavaleur na biso. Nde na yango, na bandeko balandi bongo ya émission monene ya culture, nazongisi matondo, matondo, matondo epai na bino ndenge bopesi biso ntango mpe matoi ya koyoka mpe kolanda na bozindo nyonso émission ya mokolo mwa lelo oyo tolobeli monene mpe bongo ntina ya musée. Lokola tolobeli yango na bozindo nyonso, baye oyo bazwi ntango mpe libaku ya kolanda yango, bopanza mpe sango, botalisa na bandeko ete émission ya culture ezalaka ntango nyonso tu minei to mpe jeudi na ngonga ya 15h, mpe bongo rediffusion yango ezalaka samedi na ngonga ya 16h15. Bandeko, bopusanaka ebele na ntina ya kolanda. Nde na yango, kozongisa susu matondo ya matondo epai ya DG Kwamambu na libaku mpe opportunité oyo bopesi biso tokoka bongo kosala bongo émission monene oyo ya culture. Mpe lisusu ozongisi matondo epai na bino bayebanso oyo bosungaki biso mpo ete émission yango ekoka bokoleka boyo elongo bani na kitoko na yango nyonso. Na nsima batalata toyei komona bongo tata Ntimba le superlatif. Matondo mingi na bino ndenge bozali kobimisa biso ntango bonzenga liboso ya etando. Na mabota nyonso oyo batikaki bongo ya bango misala mpona komona biso, tozongisi matondo. Botikala malamu na mabota na bino.